kaka mibale moko na ngela limbisa ye mais abandeka ko continuer parce que batu babenga yenge belé tala boy parce que nga apesa de ambo na parc Gombe et c'est nga présence na nga na kende na ba kombo na maramnyonso ba ngonde nde eza boto kenda bango tina ki mobange mibale wana ke na bongo parce que bêtise spéciale la mwanda parce que soto limbisa monde ezala na mona bakangisi mutu asali 2 jours 1 jour na parquet abimi lobi ozongela isusu na baki penda na nzambo nga na sambela nzamba sikatenda alimbisa ngai parce que nazaki na préparation mariage batuka kinga même si la bisalu soka lobi toza ba hypocrite oui asa na raison ya belva la mbongo blague te ndenga mabete ya solo wana te ndenga mabete to loba ebele ba yinio ebele ba te ebele ba ko finga ebele ko ba te ebele pe bazo luka ba s'épanouir ozu bato baza na set ozu ka bato baza déjà ko mata soit ta mutu moko ba yebani te moko boye soyo pousser les sous okende liboso est-ce que bi ke bato ba ko finga bato ba yino déjà ne ko porte-parole ya Belleville oui bien mutu nyonso tout te il faut linganga mutu nyonso tout te il faut sepela nanga eza normal il faut to asimaka tout to banga te siko lokola comme nanga porte-parole ya Belleville bo inanga po Belleville sa binoni Belleville bo mamutu mo malamu bongo on dit mutu na époque na ye alobaka Belleville sika makasi aloba pe makasi mais aotala zala patrona ana bana ba travailleur ana tante so muta fingie aleki na TV aloba na mona ki na okele manga bezo loba te poni aussi nta aloba parce que na otala niveau commis azate niveau mo fois kitasu na se abando répondre bato donc au moins pe muta finga Belleville ana niveau tamsu ya Belleville te po Belleville atanga Belleville patanga aza fimo aza intellectuel finga e eleki tellement ebele to côté sango malamu babombaka yango te ça fait longtemps tobomela kibino sango malamu ya agence de voyage Safari Travel oyo ezomema ezosunga bandeko congolais na mboka Chypre ozana mwana na yo alingi atanga jeune congolais diaspora memandeko na yo na agence Safari Travel, agence de voyage trop sérieuse. Frère Nabisson Benjamin ayeko pangusa pinzoli na miso ya bandeko na biso oyo ba eskrokaki mingi pona ko faire voyager bandeko na bango na mboka Chypre. Safari Travel ezali malamu pona bandeko balingi ko se migrer na mboka ya Chypre ya Union européenne. Safari Travel ezali ko faciliter bandeko na biso pona visa étude na mboka Chypre. Safari Travel c'est trop sérieuse. Diaspora bonyoka maki mingi na ba dépenses pour nous faire voyager bana na bino pe bandeko na bino na mboka Chypre. Tala solution yangoyo avec Safari Travel. Soki bolingi bo contacter ye bo bengi na ba numéro oyo. Agence na biso ezali sérieuse makasi. Confiance na mwana mboka Benjamin ezali agence pour na biso et pour na bino ba congolais. Agence Safari Travel ezali sur place na mboka Chypre. Na mbongo mukie Pena ngonga mukie bandeko na biso baza na Chypre. Safari Travel pour nous et pour vous. Soki bolingi bo contacter biso na Kinshasa, bo benga biso na numéro oyo. Safari Travel to CPI. C'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na yeko pesa bino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout.
oyo ba luka ba délivrance oyo ba mata kutu ba avion pour na koluka ba délivrance et simbate nazana besoin na bino boya po bobika po ite ngonga na bino ekoki awa ba benga ngo terminus awa ndezali sika ba démonio surtout ba sukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bika te nanu esala te bango nyonso tu babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint-Esprit alakisa bino soki papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete akorépondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ya bato belé oyo babika déjà oyo basala nakumisi nzambe ya ozana nakumisi nzambe papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soki ekanginga nazolala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia mate supasi babilo musu kolia yango très difficile depuis papa Moïse abondela pona ngai nazwa kimia nzambe ya papa Moïse asayelinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, au besoin contrat, au vieux Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnie Yini au Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse a homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonsor. Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Docteur Baibisanga Ekoko Yokati. Qui n'a pas deux rendez-vous dans l'hôpital à Minenen. Baibisanga Ekoko Yokati. Moi, je peux la opération pesati. En tout cas, la venditi de l'eau yoga kananga ite na lito na gauche. Moi na yo comment na nani? Na yo ko lobi moi na nga kombo moi na nga liboso kombo na nani? Marcel. Na zo na kangika lito. Yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki zambe ya ngai oh na pusi ku téléphone musika pour fait my god nazozela bino nyonso tout dans moto puissante chez Docteur Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga nazali naturothérapeute nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moutoupasie intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo nanga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Té 10 jours na biso oyo tokumana ka elongo na mon confrère oyo tozakana na complicité Yves Ipan nde tozana ye pour que topesa bino ba actualité toujours ndenge bomesanga ko ndango na temps réel. Bonjour Yves Ipan. Bonjour Segon, bonjour na bandeko soulinga biso alors tozaka musala comme d'habitude et voilà tobaki tout ça là pour que tout pesa bino toujours information. Yango le tozali na komi ya bandalungwa na bandeko na biso oyo tozala bona sima ya ba caméra lokola Mika lokola aussi José. En tout cas ça se passe comme ça et puis ba kozo vraiment ba question batindaki biso ba réponse nango ba kozo pas ya ndeko na biso Bijou la Reine. Voilà, merci beaucoup Yves Ipan. En tout cas, restez toujours scotché, branché, connecté de partout au Nagabiso. Et Tando Ike Nabino. Tous on a invité du jour Nabiso, l'artiste et comédienne Bijou la Reine, à qui je dis bonjour. Bonjour, c'est Gon Kapang. Maman Cécé. Baba Ksasouni. Ngomba Kilimanjaro. Donc la reine, maman la bango. Maman la bango. Maman la bango. Baba Ksasouni. Alors bon ça le comment c'est quoi? Porte-parole privé de Vikani. Oh, na bossa poani. Voilà. Kasi munoko nanga mokoti.
Voilà. En tout cas, il a plaisir. Il se surtout Yambayo, Bijou la reine. Je crois bien que Yambayo moi Kala. Mais Vibo Senga, fanatique par rapport à Bijou la reine Mikolo. Yo la mousse sur internet. Ou la mousse internet. Na rubrique Oyo. Tozana yango to yepina to zoyo avant to kota makambo nyonso. Bijou la reine. To betano lisola musala na yo. Boni musala na yo kende. Bon, Moussa Nangai, groupe Les Temps de la Grâce, groupe, wana compagnie Nanga, eza bien. Groupe Les Temps de la Grâce, et Kokisaki 16 ans. Dans 16 ans, on a tonga qui est fait on a matad. Et qui kosa la moi ba complication moko par rapport à ba partenaire Nanga, parce que partenaire Nanga il y a liboso azana Luanda. Pablo Kin, les grands déclarants, a fait la qui tente nae, a qui a pour la mamba matanga, talara muta soutenarao, a fait être cher. Donc, au Sengé soutenu, les appels papa un biso bienvenue. Azaki da moi problème, mon bateau ba soutenir ngai. Papa un biso bienvenue. Azaki da moi problème moko. Donc président bienvenue dit tout à l'heure. Président bienvenue dit tout à l'heure. D'ailleurs moi problème moko. Papa Mbiso Kakato Mandala Aibsenga Razela et bona solana boss Eric Mandala na Willy Mandala yango moni nazo zela mais il faut to se pesa na Congo central parce que 16 ans et c'est belé 16 ans oui 16 ans belé existence ya 16 ans et c'est belé yango moni na makamo matanga tozaya nango ya mélodie yango esala ipe moi keti donc des parties baki ba pourquoi Nyonso ou Ozanango. Voilà, il vit pas. Pourquoi Kaka Matadi, tandis que tout dans la province, il y a Kassai Zali, province aussi, il y a côté de Bandou Zali, il y a Maïndom, mais province de Nango Belé. Choix Kaka, il y a Matadi, voilà pourquoi. Non, ils ont choisi des fans. Bafan de basenga ki baba ki photo fêter na bango parce que na zana groupe msous na Brazzaville ceux qui yo lobi po ani choix ya matadi bongo bana nga ba lo po ani mamo fêter na bisoté donc na ba ki soto sali bongo matadi bo mamwanda tant to ya ki ça après to traverser sous Brazzaville parce que Brazzaville comme problème nini ya passeport faut ça na passeport ba betio visé comme na moi ndenge zala kité au mona ko katsa bana batu mai donc yo kokaka talaka tozala na ba sponsor minene te to komaka na ba Pablo Kin na biso déclarant Luanda papa bien président bienvenu donc batumi balemi sato wana bango pe bazape na batu mususu au mona donc c'est difficile surtout kenga moko na mwana mwasi ya ona baki to kena ka malembe to ça peut concurrence na mutu te voilà course pété voilà mais obelo komoko oza parmi ba filles oyo ba comédie oyo ba ko tchali kamango penda maka kozala groupe mais c'est comme si au se laissa au banda groupe oza parmi ba filles ba banda ba groupe lelo na kichasa mais on marque les sous-soutenus nous banda ko marquer liboso ba to mona penda Bijou la reine groupe ni to ko ba sala lelo pe comme dans un système ba YouTube Bijou la reine nazo zonga siba ba stratégie ni sika oyi nango pour que zone ça va tout d'abord année au belé au selon musalo bana ba yeba bandi lobby awa bazo promouvoir ma selon la bande mais bino batu moi si mawana c'est comme si bozo zonga sima fait ça nini de cela qui est bozonga moi si ma ole ki bo mata merci papa Yves otala ngati otala groupe ngate groupe est écriture et puis ceux qui na women lelo na numérica maman ya biso madame Kiki Kibambi na papa na biso DG na biso Kibambi Chitwa atiki biso obika na nimeka 16 ans ngoyo banda na ba Tropicana na ye na nimeka bana confiance nanga parce que kuna histoire faut zala ya bien ezala na mutu ezala na makolo poto mona ba théâtre mususu ba chama kelele kendenge za boye biso to a danger biso to zora ba trophée biso to zora ba diplôme o tala théâtre ngo mutu na makolo zo e banate soki nanu mutu
opesi mutu katikati omonani te bo makolo emonana ndeni papa Ivo tala nga te fo meka oyo ya YouTube on a YouTube kobimisa groupe ya YouTube ya nga moko nga na chaîne nga la Reine Bijou Chanel na koti masolo ngo sika omoni kalezalaki to bando benga ba bangulu makambo na oloba mato pa yebi tant ozali na les amis du théâtre comme ma débana na yo to ba memi yo yo me pe il faut pesa le meilleur na yo si ko so pesa le meilleur te ba bando meka major zo ando meka yo pesa à théâtre allez c'est là moi des tableaux so pesa le meilleur le plus ba benga out nga na pesa yo déjà passe au mona et dépendra na mutu nga naza motema munene na fungoela bana nanga preuve que Jérémy Chabanya uta na groupe nanga. Ah bon? Ah oui, Jérémy Chabanya uta peut-être à l'obaraté a uta na groupe nanga le temps de abandonner groupe nanga le temps de la grâce. Ah bon? Après yo longa pa nanga ke pas 1000 € dans celle ba parcours na pas ba vidéo et tout nandenga yo koma lelo place azali. Ah oui, ozo mona. Donc il mutaza na choix na ya monique et simbi tele tié. Akenda na yena problème te aza moi so to ko mère bien ba pesi so tableau moko to sale o mona ngape ndi bazabo ngaba mema inga teke na banzonzi nga na kota pa mangwau ba seru wana kutu to sa banzonzi to yeba teke ba futaka ko ba seru ne zara pa 1000 $ ba pesi au moins 500 moins 600 ba président so kande banda olié la biso mais jour na ka osala nzonzi pas Damien di Monekene na pesi ba mbote bisikaza. Donc, après, si on moi enveloppe, moi, il y a bien, on dirait 600 $. Au monde. Biso zara kala tableau moko zara so 50 $ bilo mois bon. Ozo mona na lelo nde na zabo. Voilà. Pour na linga musala ngo lelo na za Bijou la Reine. Donc on a besoin bana basala be fort na bango pe. Na pesa bango chance na pesa bango. Nga cause la mo bo na pièce na ko tourner tam sur 3 tableaux hein. Mais na pesa bango ba principal ba nini do ba tableau moko clé. Yo moko il faut ça la so za na mamba nzoto te il faut lukanzambe. Na nzoto ndeni. Mais mingi ba koma tam si tata bango zanganga mama bango zanganga noko na bango sukola bato. C'est goto na kisasa to oi mambonga na olobati. So za biloko nzoto te il faut lukanzambe. So bazo peso makambo zo simba te tiki na yo. Voilà. Oteki ata maki. Voilà donc tozana Bijou la reine comédienne na biso. To côté penana on a maman Likambo Bijou la reine porte-parole et à Belleville Kandi. Oh. Yango ne simi batu. Yango batu baza kolobela Bijou la reine na moment oyo na âge à Bijou la reine na temps oyo ndimi akoma porte-parole et à Belleville Kandi. Qu'est-ce qui se passe? Il va pas être au vacciner. Oui, baza collègue nom sala. Voilà. Habité. Complexe, tous les années. Expliquez ça mon bouquet. Tout le monde soutenir ne connaît pas œuvre na. Non. Au moni elo otobosa na Yves. Complexe ezate. Ngala muntu na koza na complexe te. Pona uti pe na famille autant msupe to mela miliki na tongo. Malgré kaka nga mona difficulté za la ata msusu bazoko éduquer yo moi ba âge à puberté ozo mona mabe na mona ko nyoko la ndena ba na nyoko ma ba betanga ba tortiranga et enfin pe na ra ozoisien parce que banda ko tortiranga makasi na kimi na nga pe na ozoisien donc na cause de complexité et puis na koki ko sala marambo oyo nazo ebate Belleville aza fimo na eba ekala kala penza azara fimo boye abandane de ko solo la bien tant abanda ko kende place na ndako kena okuta ya oyamba pe biso to lié to meli moi transport ezana ngote po lelo akomi la patrona ta Belleville na mbongo blague te ndenga mabete ya solo wana te ndenga mabete to loba selon entre bino na bino to loba entre biso na biso ndenge nini asa mbongo ti kasi yango na bino na milieu na bino na corporation na bino na nini na bino dans univers na bino ba artiste comédien ana l'art donc babi on dit ma mutu na époque na ye akembaka pe mais nzambe pa sungi ye azape na mo eloko na ye ape na mo eloko na ye. Pourquoi choix wana porte-parole ya Belleville ngamo na lingi na nga po ye alobaka Belleville sika makasi aloba pe makasi
mais aotala azala patrona ana bana ba travailleur ana tante so mutafingie aleki na TV aloba na mona ki na okele manga bezo loba te poni aussi on ta aloba parce que na otala niveau commis azate niveau mo fois kita sous na se abando répondre bato donc moi pe mutafinga Belleville ana niveau tamsu ya Belleville te mais fingi kaka po Belleville atanga Belleville patanga aza fimo aza intellectuel aza fimo pa utala na famille na bandeko na ye donc ofinga ye eleki tellement ebele kitoko te ata yo pe so pe la moni pe mabele ke suki sanga motema nga bitena lo bando lobela nga Yves to na lobela nga ka Sego sko bino bo linga na lo bandeli kande na lo bana lo ba mabe ki porte parole ngeza ndeni to mona banjora baloba nosko bo nga bimisa voix ya mibali na lo bana nga bo batu bo yo kaka message l'essentiel message. Voilà. Mais un peu, pas bien bino, pas hypocrite. Atie bino sur la carte. Balongoli mototé babi pas comédien nyonso ba hypocrite. Voilà maloba si la bisalo. Et ça le nengeni nanu dire na ewana qui vous a hypocrite. Bolingo bolak sakaya mbebo. Na mona ki même bo discuter ki na CG oxygène, na matanga de reso joli walelo ya mama na ye. Bolinga ga yobi bolinga la te ndeko oxygène abi bolingo ezali po bokuta na bokotizaka mais si la yo bakisa ki hypocrisie ezali na kati on analyser ndenge ni oui ya liboso na swali na CGT oxygène to discuter pété bosolo la giga oxygène aza chef auto zane na Lisboa pas président na ngala die sobe na PCM botebele nazala na respect na yem penza makasi même ba na nga groupe na ebisa bango faut respect zala pas CG na biso boni nga na yo manquer respect et puis na lieu public et simbate o aza secrétaire na biso penza ya ba comédien nyonso partout dans le monde aza mutu tamso amona ke elo na lobby fallait pas na lobango yango na tamsusu asepela été mais ko soit na to sa discussion non to sa discussion te omoni Yves Segongai na finga mutu te na loba mabe mutu te po na bandi théâtre kala bo mwana na yebi moko na moko na yebi mabe na malamu moi so na botenga caméra na loba mabe ya ndeko na ngate na lukana benga ye na yebi se likambo salinga en tout cas na CP na ngote parce que so na lobi ngo na caméra mutu nyo to amoni siko boni boli na okeko kuta ye na porte mo boye senga ka ke ye fa pesa nzela alors batu tobosa na yango wana ozomona même si la bisalo Nathalie émission on a té na pesi bambote bisika azali soka lobi toza ba hypocrite oui azana raison ya kolobango son raison est par rapport à l'hypocrisie on appelle ça en bas détail ya kolobake ezali omoni nde toza boy toza na âge moko te ya kokende lelo na ke tuna tunela bitunela sego senga boy aoyebanga ezala sute tangu Yves otonga sego na luka tokutani toza pe ande ezala 80 pesos mo sego yo banda otonga Yves oloba Yves boy o comprendre oleke na benga tam sous second tala makambu Yves alobaki na téléphone interprétation ezala nde musuke kokutana majora mandosa biso zolozolo ayo pa biju yaka yo lobaki boy po nani yo otongaki nani yo nani par exemple bakata yaka omoni andosa biso bon to komai ko banga tamsu yo sa ne blague mais biso to banga to loba likambu mo boye yeta muso akoyebisa ne muntu omona hypocrisie yango wana oko yoka muninga ya likambo lo tuna ye oki obeti ye pe kuna zo balusa na ndenge na ye mais tangu déjà zu muninga na problème luka directement lo bana ye likambo yo salinga en tout cas na sepe na ngote ta na yo ki boyebo ozomona ngai avant mariage babande de ko sela nga be mission ya ko finga nga et tout après mariage et comique na bali mobali
naza mobile aza mwa mukie naza ndumba makambo ebele na boma mutu mobwe na Angola yaki batu bafinga nga batu bafinga basalanga be missionnaire ya poto na ya awa et puis bato apoto bazo bakaka bino batu na bino nde basali ba faux compte letinga seconde e bananga ka WhatsApp mara musu na e bananga te oya ba faux compte wana na oka ngo kaka mais naza mutu ponga ntango na yoka nde bafinga batu musu dérangeanga boni ngai omona eloko wana esanga pasi mais na yebi ke mutu alobaki tamso a expliquaki bato ezaki tamso nene na tendresse mukie pe na monaki et c'est dépend na mape on dirait alobaki a expliquaki bato ya lelo ya sika mwana kongo yokelanga eloko oyo onyokwama pe mingi kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota bokolo lopango sanza nyonso di soki kaka tokomi na suka sanza ngingo embadi mame kindotila ebandi kasi lelo yoka abala groupe eye solution pona yo papa pe mama okoma pe mokolo lopango abala groupe etienne à disposition na bino ba terrain ya minene ya 20/20 cadastre à partir ya 5 000 pe 4 000 dollars ya pamba engai ye 5 000 dollars ya pamba okobanda kofuta yango a crédit veut dire ndambu tu okosilisa nyonso awa na commune ya Selebambu référence kaka na route principale OVD wana okanisi esili ten abala groupe ezana ba mibange na ba concession ya kosakana te na lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza gare référence lac Mavale ya boye okonyo kwa malisusu nini solution esi ekomi abala groupe eko pesa yo opportunité o souscrire na mabele oko makolo lopango kasi oza kofuta mbongo ndambu mukie ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyonso okozwa courant ezali forage pe ezali po ozwa mai kitoko kutu soki osombi bango moko bakoki kodefisa yo sima obanda kotonga malembe ti okofuta o mettre en valeur parcelle na yo ba terrain na bango ezali pene ya makadam mosika te véritable libaku ezalate na RDC abala groupe epesio yango kozela lisusu te welisa déjà abala groupe basalaka pe construction vente pe modification ya babarge baleinière métallique pe bapousseur kongo mobimba eyebi yende spécialiste na masolo oyo po basalaka yango kitoko na ndenge ya kosakana te batekaka pe toute sorte ya mabaya oyo epola nzombo te kasi oyo ekuba lokola bois de charpente lifaki bois de tola bois afromosia pe misusu pona kokota na contact na abala groupe bazana kati ya port baramoto tope au Shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté Ezamingi, ya loyer. Shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelate. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme on eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 posa botinda biloko na bino ekoma na Kisasa na ndenge kaka botieli bo hésiter te agence ezaka moko Zibe service ya José Baïla agence Zibe service ya José Baïla yewane azalaka mundele te azalaka mutu mwindu na moment ya confinement Zibe service amemeli biso biloko na biso na mbula moko conteneur ekoki kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na eloko mobimba etikala kaka moko Zibe service eza na reine ba numero kubenga yango wana kubenga Zibe service eza kusala musele awa na Kisasa eza bongo place ya kubunga te na Sainte Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba afasi na yango la police Zibe service eza wana bana biso toza kaka na Kisasa te toza na Angola toza na Brazza toza na Mbanzango toza na Matadi toza na Boma toza tinaka les bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali biloko yete ekomi na kezo ya ngai ozomona donc na sens wana na vanda na ngape kimia ba o bakotelenga après bango moko baye ko balusa isu makambo ezaki nango bongo tetu omona voilà donc na tikala koleka émission te pona répondre mutu donc soki na lobaki te sego ezate ke pona obanga mutu wana voilà ezaki ke pona se respecter oyo ba oloba ezala ngo bongo te donc normalement bango bata maboma voilà donc quelque part au Pessinayo si la bisalu raison il y a oui, Azan a raison. Tout le monde a ébi. Bisogna tout ébi que tu as hypocrite. Ok. Oui. Bisogna tout ébi que tu as hypocrite, tu as semblant. Mutumso ko biso ko benga été. Mais hier o benga mutuana. Voilà. Ndezala ka na benga la ngata na belle vie atchangata na film. Pour yenda zape na makambuti. Par rapport à ba tournage futo kenda. Ngala kenda tournage kuna na zumo eloko na ngape ya bien. On comprendre. Deuxième jour pe hein va big hypocrisie so ke kuna otongi oke na SB otongi oke koto otongi nga penda nde na zabo na ebite kotonga mutu pongo mona na mwa matete mwa lemba na tonga te nga lobaka so monye suyo to betika makofi mba mo esili nga tonga mutu oh yeso nde so bengi nga na kenda musala na kepa musala na bondeli tant de jour bengi nga la reine semaine wana tourner jour na jouer rôle ni na bilamba la nga na nini na tiki wana maboko nzamba sikatenda ko bima nga na ke musala na ke ovandela bakomba batte voilà na silisi bafutinga mbona nga na zongi loko basela biso ba téléphone soki oza mega to banjo beta no ba jet na ketonga nani so pe munoko eleki na ngokaka munoko eleki ko talika abo monta utozala wana tokutana mutu mso aye azaloko a pion aye atala be esprit na bino ebi kutu po ezalaka kutu tangu yoko cha ye awana ebungi ino okande telemi ya munene voilà yango to aba mikiete to ana expérience na monde oyo to ko koyara na ba ceste ba bêtise wana te tant on a un problème ya bakata directement na oluke bakata na ABC na olekele bakata na émission te
on est à faiblesse. Donc ça va bon la faiblesse. On va compte on les qui émission na yekolo poani. Et ni réseaux sociaux za tribunal té et za parquet té. Voilà. On a une question Morobo. On répond pour on a besoin de vérité. Émission vraiment elle est là spéciale vérité na émission Bijou la reine. Aux na matanga tuzaki na matanga ya mama ya Jolie Walelo. Au lobby na presse au bazaki wana batio ba micro batio ba téléphone na bango ba caméra na bango au lobby ozotanga kombo ya ba fille mi balé ba comédienne oyo bazo bébé sa réputation au baloba ima bé par rapport à mariage na yo au lobaki pena ouvertement ko loba yango kutanga kombo na bango est-ce qu'on peut permettre biso bato yo ozana kanda po au manifester ki kanda on lobaki il faut régler bango et puis au funda qui bango de na parquet dossier on est à na parquet est-ce que tu roye balikambango source et puis ba fi yango banani au juste c'est comme moninga naza maman moi na ngali boso musala nzambe ya mibale ya protocole l'église Dieu créateur de Descatenda na baleki nanga ya basi ya mibale ba marié oki ko vanda te mutu mo baleki na TV abi ayebi vie privée nanga mais non ce qui est bakata leki na TV bien vie privée nanga batu ba onzima to Gabriel to 7e bagarre to Zidane poto vana na bango to Zena to Jésus de Londres on comprend mais yo leki na TV ba ko yebinga bien o mo te ko yebinga te parce que mi balé moko na ngela limbisa ye mais abandeka ko continuer parce que batu ba benga ngé belé tala boy. Parce que nous avons fait des bonnes à part Kagombe. Et c'est une présence dans la kende. Nous avons combo na mamnyonso. Nous avons une mission na tchango na téléphone sous émission na nyonso. Donc il va quoi effacer en haute na chaîne. On a pas de enregistrer en donc c'est pas la peine autant va comme la bango monde bazana ba yebi. Pour nazara bien na mutu tout ya théâtre. Nazara na problématique te na ba ajo. Non lingana kende retraite nanga. Nakeza na problème mutu kande bato bakoma kufa bangonde ndeza boto kenda bango tina kimobange mibale wana donc baza ba comédienne en même temps ba chroniqueuse ou comment baza comédienne donc olimbisa bango te photo que non bongo parce que bêtise spéciale la mwanda parce que soto olimbi so monde ezala na mona bakangisi mutu asali 2 jours 1 jour na parquet abimi lobi ozongela isusu na baki penda na nzambe nga na sambela nzamba sikatenda alimbisa ngai parce que nazaki na préparation mariage batuka kinga car il parle esinga bijou komeka koleka émission te basala ta combien d'émissions maman Marie-Hélène a bondela ngai de la paix à dogo abondela nga e bakata kutesinga bi faute za yo olingi ko embrasser tout le monde ozomona donc il va essayer na leka émission te yango moni na leka émission te mais ce qui te bêti na chaîne wana to mona ba injure wana balo bango anini et toucha ki openda plus makaza ta moi mi balé mi satu oyo bande ko wana ba simba ki to ba toucha ki vraiment te moko lobi na boma mobali moko OK biso de to uta bangola na yebi bangola ndeza na botola ka mbongo ebele na tiela ka poison retardé même ba fan de bazala ka ba fan ba ye tokangi photo ta musunde tokenda Angola tozo occasion ya ko kanga ba photo parce que ngana bangola to banda vanda pas Sébastien Kungwati c'est 8 millionnaire à kwanza pe ya dollar ba panza ka ba yebi na banda ko bima te panza ka mo be kuta comme bijou de nini ba fan boni komi boye no tema ba yebi senga déjà awa balinga mobala mote awa boye na komede ya ko banga na komeli na zonga na ka Kongo omo donc ayaka na epe ko saba makamna a na kisasa tukanga ba photo tant que fan bazwa photo wana ba mami kango miniature ngam na bomai nzambe pala la raté leki na petite sœur ne propre na ebi payete nda ye koloba nga aza ya na nga propre to tikala ko okena sola bijou la renta za mwasi na za ninte yana nga akufala maladi na imoko azaki mutu ya komela masanga et tout ndenge za la kaka
moni nzambe ngana ndo taka bango koto ba finga koto ba bongisi koto ba finga koto siko passe ndeza ke mutu yo yebi vi na ngai te OK koloba ba n'importe quoi na belle famille na famille nanga eza chrétien famille nanga ba yebi nzambe o abota mama nanga mameta Marie-Louise aza en Suisse wana noko na ngai apôtre Joël Kamba na moi sine mama pasteur mama Doli Kamba Alfi Kamba ya Patrick Mutombo Kamba banoko na bana bana poto wana na Lausanne na Genève koko nanga Ogisha Kamba bazana na Paris tonton Jean Petit manga famille nanga mobimba baleki ya mama nanga banoko mama nanga bana poto na famille moko te ke ya kolela pour bato bamonaka so moto asa théâtre bolingi bo dénigrer yo so outaki na famille nini olingo sangisanga na famille na yo eza kitoko te ozomona yango moni na omona ka ba bêtise ezoleka yango na bité tam susu nazwi pe courage pe ya koloba nakoma nanga te porte parole ya Bellevue po Bellevue otika ne koloba te moni mutambongo aswana ka na mbongo mutambongo aloba te ça c'est bien alors ce qui le peut-être dossier commun à justice il s'est fait que maramusu pe bimi ya solo bande ko musu balobaki bon il paraît bon tout les gens sont déjà les passés makambo betami nyonso na ba réseaux sociaux par rapport à libala na yo ce qui musu pe bimi réel na justice mo te so ni pe ezala yo le que yo mo to lo ba ko bande ko na bo sulu na ko bongisa na bango pour ko président masumu pe président non luka président masumu te président masumu oui président masumu nga solane makasi même ata papa na président Lombe na yebsa président masumu nga bi omoni aliro to kendele sympa bien respect zate moni pona nini toyo koma na YouTube na kala tanto zaka na ba bande cassette wana mabeza la ka ebele mais to banda ko lukandeni ya obongisango cette fois-ci au mona mutu mo azata tina te apakoli poudre surtout soka bendi ben so batindele mo elamba habité fona leke mission pona finga eza kitoko te nga na sola na président masumu na talisenga bi boluka moyen bokata singa o ezolinge benda na mulai parce que oui ba ya mususu ya théâtre ba se comporta mabe na baleki musu respect za réciproque mais faut koyeba mutu nini o azopesa yo respect yo pe faut zongisela ye même ata mukola sali mabe azoyeba te zongisa ye omona donc c'est ça nga na kota nouvelle oyenge na kuta be bakata basimisanga ba blé mais lelo to koma soigner to koma ba camarades kende na komi nanga pe bijou la reine boye na manquer bakata non po nazaka na bien so lelo na kenda bangola eza po na bakata vimbo omona na kenda bamboka ba jambana na ba Brazzaville eza bakata vimbo naza reconnaissante envers moi si wana omona na koleka ta na TV tata salinga mabe na kende na misala ke pona mbinga mwasi naza pembe na leke na mlai non faut na respecter tout ça batut ok ay barata pa betinga libaku en tout cas téléphone na vandi ko mo boye faut ma bola mwele kaka tozwa ka mabeto tombola ngo likolo te voilà les lopé batu ba ko ba ndeko musu ba ko témoigner pe lelo o vandi boye o yo mo na conscience na ok bako témoigner pe bola moko boye bijou la reine na milé na bino ah oui ba témoigner na bango déjà ba témoigner déjà pour nazana na problème ma mutu te nazana nga malamu na mutu nyonso mwana muke mukolo benga na tourna ke na film ya mwana nga Kevin na ozela naza apprécié te donc joyeux anniversaire Kevin na mbota mailama yo anniversaire nezaki lelo Gaëtan mwana Gabriel babenganga mama yo tourner na vandi soki bo benganga ta 3 jours na bando ya nanga rapoza musa na boy et comme ya soka yena ba tourner za pressé na vanda ka na zozela bo 6 ba posa na bino ozomwa na kosa nanga pe ki danger mais na héros na ça ki danger te parce que to komo lukela ka bana matembela bana voilà soit on a réseau déranger batu ya porte-parole et ya Bellevue Kandi et na habité na âge apparemment yoza mukolo ndenge bato bazo commenter bazo loba est-ce que mukolo na nene je sais pas na habité na ndenge bato bazo loba bi bijou la reine comment bijou ko koza porte-parole ya Bellevue lelo ko yebisa bato nini Bellevue momona ke moi mke poza mukuse nini Bellevue pa azal a moi mkete
Ah moi mkete ezala za moi mke na ndimi na nga. Ezala moi mke za bébé. Nga mwana nga ndazana ndakenda ba Dubai divan Kilimal na kumisa ke bossa mboka ndeni bossa mboka ndeni mwana hapa sombe nga saka semu na nini mutu so aza mbongo foko kumisa foko kumisa ye leti mikolo toza boss na biso sika wa kangi ba boss tu na Luanda bakomoteka ba fufu na lufu totikeka na boss Pablo Kin les grands déclarants wakangi masolo ye so apesi yo abikende soki esili oye na pesi yo lisusu do aye kobongisa talaka asombe toni koko 3 mituka donc avie mo aosola bien vie au moins le ba vie masumu te a jeune moko a sympa ebo so ebo liana bato Pablo King siko yebisanga foto komisa mutu azana mo eloko na ye ata azana eloko te na okina ngape kokumisa ye voilà so mutazane malamu po mutolo ba po na moni bato ba fingi balobi ya na normal en tout cas bon continuer ka ko finga c'est bien na moi bazo finga pe mo belé tu to c'est pour quel intérêt la reine a ça la likambo comme porte-parole et pourquoi aussi ba finga souvent belle vie na ba commentaire batu balingaka vraiment baza ebelé batu balingaka te vraiment baza pe moi belé sur tali même na ba commentaire ceux qui talobi ma bolamu ya belle vie pe au moins côté mo batu bazo finga côté mo batu bazo kumisa parce que yo ke na cause la porte-parole ya belle vie pour quel intérêt mais ici pour pas choquer ba film ou bien pour que da voilà non on l'équipe kuna mo enveloppe moi ni na lobby soit côté na mongo na lobby na biboyi naza na ka porte-parole na ye moko tutamsu obi ke belle vie ata ne be mission te if second toi na mokili oyo tout le monde te fois lingayo batu ba linga yo ebele to mukie mutu nyoso tu te ifwa linga o kaka koka motema pasi te o mutu benga yo kama so na hot second ba betenga solo kutu second kutu alongwe na alongolisi mutu na chaîne aya beti mutu mosinzo bakisa ngoti na yo kaka moyo lo ba te veza te po eza genre na ngate après tout mais na yoka ki ngo na komelio na yebisi yo eza ka biso mibale o mona donc mutu nyoso tu fo ba ina ye mutu musisi pe fo ba linga eza te que tout le monde nga so lelo boye c'est quoi lingi ngate na ka nga pasteur mais il va linganga so il va linga te c'est quoi linganga et normal et non ma bête ngai na tuna pas belle vie mais belle vie to ebana na ekala tam sous na écriture na ye esenga ki teke na tourner pas sila bisal mams na tourner pe mbala moko esenga ki écriture na ye ngana zala o mona eza obligatoire te baza pe na batu na bango oyo bazalaka o batunaka voilà engelo bateke na salelo mo pona intérêt ni na ba ajo penas na kolinanga vraiment eza na ngo ka ke na mona na okele mawa donc eza sentiment moko boye ou bien eza sentiment te na lobi yango porter garant moko boye eza sentiment te poso na sali sentiment bongo lobi no regretter na sali likambo na sentiment c'est sentiment te nga bi leti likambo belle vie na zalanga porte-parole parce que ya alobaka asili karape mais en attente est-ce que biro la porte-parole aux lobi la mutu à chaque fois soit ba régler koto yo ou régler koto ba lobele boyo est-ce que ozo bango bien na yebi tozana banjora tozana banani sis ba sankara de kuta ba formenga ba mosa viens na kutu ya blancha a formenga ko to aneka zona zo bo banga na mino tenga mona oza wana kandi na loba malembe ba fan na nga obolinga nga bo banga te obolinga Belleville patrona moi batukuta yebi na tenga moka tema mafute matenga matanga nde na sali yango mais bato bo finga na lingi bino mina linga bino mingi na linga bino makasi na lela bino fort na moi pe bo finga makasi voilà mais c'est déjà programme le rose porte-parole c'est ce programme il y a Belleville film ni nezoya film ni nezobanda bon ceux ici ouais c'est ce programme puis il y a la question moi suka bon non benga Lisa
avant au moins me brisque non pas sa parole non loban lisande azawana aoyebisanga po omoni ba porte parole nyonso avant ba les émission bato bazali ba leader te ba chef na bango ba coach bango il faut le baboy bino siko bozinga pa likolo na préparer quitter voilà tant bozwanga lisusu na basa no ba programme tout ya ba film na la patrona ndenga zo vivre na santé na ye ndenge nini abimaki ndenge nini akendaki no sabino na bela mo bimande zo ma bela mo bimande bo banga te no sabino tam suma msubu ndo ye bate me ngai porte parole ya mbange Nazawana. Les amis de Bijou la reine, maman présidente, maman Mirador, maman vice-présidente MP Marie-Paul Kabambi, maman Moni Dorka Solela, maman Dorka Solela, Yoyo Kitenge. En tout cas, les amis de Bijou la reine vont soutenir Ngai, viennent au signaler quand tes paroles à Linga Makambouana. Voilà, il vit pas pour tout ça. Il y a battu belé, il y a ma casca que le bagarre que vous avez porté parole privé, la belle vie. T'es na privé, t'es. Il y a tout ça privé, tout le monde est privé, porte parole simple. Battu belé, il y a belé, battu belé, il finga belé, battu belé, bazo luga. Pas s'épanouir. Aujourd'hui, bateau bazar la c'est aujourd'hui bateau bazar déjà comme matin. Soit à mutu mongo waye banité mongo boy. Soyo pousser les sous au Kenya liboso. Est-ce que que bateau finga bateau ino déjà né au porte-parole ya Belleville. Oui bien. Yves non to le belo ko moko. Au moins na vie na mokilio to za assez. Ko banga ka eloko te. Na to nde to za na mokilio. Mutu nyonso tout te il faut linganga. Mutu nyonso tout te il faut sepela nanga. Eza na bateau balinganga, eza na bateau pe ba linganga te. Eza normal faut to asimaka tout. To banga te. Siko lokola comme nanga porte parole à Belleville bo inanga po Belleville sa binoni. Belleville bo mamutu. Mo malamu bongo. Ah, il vote comme Ramboa. Voilà, on est arrivé à la fin et à émission Nabiso. Voilà. Na évité il y a froid où qui n'a pas. Na ko boka batute. La guerre froide où ils ont la katiwana. Pour te parler à Gobaksa Nini, et puis à Nini, ça a été bitumba, on est à la Robata Manassé, au Busso, Nabiso, journaliste de Baradi, mais il y a pas comédien. Leader, on a leader, on a OM, hypocrisie, même de ça qui est, vous ensemble, mais en soi, on a Obayo raté. Il y a des journalistes sur l'on a, bitumba, on a. Ils ont porte-parole. Source nango, ils ont gagné. Bon, c'est gosso a benga porte-parole aux autres gagné. Oh. Non, ils ont dit ma tête, ils ont ignoré. Na comprendre bien. Sakarazala ka bozo sekaye. Tala sakaralela soit vie. Obi sakaraza combien ma pa una bandala. Voilà. Kokende poto pamba. Botika ngala na lokota vie na kimobange boye na si AGC poussani na lokota ta vie na ngai ya ki porte parole à Belleville. Eza mabete, eza malamu. Awa na monde na biso awa tolingana kabine mi bazate. Oh mutu boye biso nyonso to solo la kitoko. J'ai même pu en avoir un solo na bon kitoko bon biso batata to welani. Voilà. Profitez na ba dédicace na yo et puis numéro de contact pour votre balandi. Vraiment merci Nabino Sego Kapanga Yves Pan Batnanga ya tongo ya lelote nazana naka pona lobela kaka Belleville la patrona moi ça mwindo ngolo moi si nzambe moi si bio et moi so aloba français zo lela ma miso ebimae Belleville kandi o alinginga te menga alingi nanga bino numéro ezate o bo sepela nango boza numéro nanga bo bengi ngai makambo ze belé ya koloba mais il faut na zona permission pour na banjango pe brusque yepe place azana ko sutuka o muto koti na bureau nanga sengi permission ta koti demande te yepe place azana na ko kama na pesi président bienvenue dit tout à l'heure président merci na ba soutien na yo merci na ba contribution na yo osunganga makasi merci na mi José ya nanga na bandala mi José nzete moindo et mi José moi ça pembe moi ça mbinga so et 2h 3h na 8 décembre kaka na banda sinki no lia fufu moto
poye tongo 0F fois moto zala wana na bosante kopesa boss Eric Mbamba la Suisse bambote belé Divan Kilmer Docas na bosante kopesa boss fimenga na so na ozwa boss na ngai na pesa boss Mboka les grands déclarants babi les grands déclarants Pablo Kin, Papa Yoyo, Babi, les grands déclarants Pablo Kin, Nakata Luanda Ana, Ozala décide so Pesimbo na yo, 3 jours et belozu biloko na yo. Les grands déclarants Pablo Kin, Papa Yoyo, Mobali Mbinga, Mobali Asolara bien, alingi ko soutenir ba jeune talent. Enza ma pesi mo tema ya kosunga pe ya kokaba. Famille na mo bimba na pesi na tala nano Bo excuser parce que toko takana ba famille batu. Toi bakaka ndenge zala kaka ba porte parole bazana na banini ba liste na bango bokata mabanga na ngate en tout cas na pesi famille mobimba ya Pablo Kin ba merci na soutien na bino famille ya boss Pablo Kin wana moni maman Sophie Kini depuis Belgique Randy Kini depuis Belgique Die Kini donc Die Kini papa Emmanuel Kini Josephine Cosmiro donc Rit Naka donc famille Kini Mobimba na pesi bino bambote belé boza tellement belé donc na boire bino na liste mususu na lingi bino mingi en tout cas bato bolinga ko soutenir nga bo soutenir nga mama Christelle Mwabilu mama ngai mwana no yeyo na lukio lelo makasi mama na ra posa o soutenir ndo soutenir ka bato talaka 16e anniversaire ya groupe Le Temps de la Grâce so suninga na bando le katakuna et au salanga bien mama Christelle Mwabilu Mokonzi donc na ebite merci beaucoup. Merci beaucoup. Vous avez numéro ah bon, il numéro, bon, il n'y a pas de problème, hein? Mais quand même. Vous avez marié. Voilà, donc Yves Ipan de la sous émission. Voilà. Voilà, donc en tout cas, et c'est le plaisir de Kassi, Koyama, je la reine encore plus. Et merci d'avoir donné ce que vous avez fait. Je vois pour du bon mon ami, c'était mon invité. Merci aussi à toi, Sergo Kapanga Logi. Merci à José, merci à Mikaba Djine. Voilà, donc merci Sergo. Voilà, merci à Lilinga Biwele, ma nièce privée en France, Vicky Jenny. Mukonza Sharon en France, on a ma salutation. Jackie Ngabiwele, ma grande chérie, donc en tout cas, ma salutation à Bino. Portez-vous bien d'ici là. Tokutani bon la prochaine numéro. Bye. Bye bye.